Madame Yuyu Muyangali Régine. Naza chef des ressources humaines de la Société nationale de loterie. Naza présidente du comité de femmes Sonal. Mais grade wana ezali reconnu. Naza na rang directeur, mais naza chef ya service ya ressources humaines. Naza présidente ya comité ya ba femme Sonal. Bona journée na biso ya lelo to sepeli na yango. Ba inégalité ezali existaka partout. Toza ko se battre pona ko diminuer ba inégalité wana na ba harcèlement na esika musala ezaka harcèlement sexuel te. Harcèlement eza à tous les niveaux. Soki yo oza mwasi oza na poste na yo ozo sala makambo esengelaki osala te parce qu'on a bloqué quelque part, nous sommes en compte, il y a une inégalité. Mais, et pas na biso national, nous avons paix wana. Parce que biso, nous avons la rêve. Nous avons la rêve, et encore ma maman, baza ko evitaka, kolanda tu babilo comme sous mike mikete. Na banzi na lobi mingi. Sali appel na ba jeune fille babanda depuis classe parce que ba jeune fille bazo kanisa il faut qu'on vivre na sexe il faut qu'on gagne vie na sexe ozo kende classe olia otanga yo zo lekisa sexe na yo liboso to sengi na ba jeune fille bakanga ba sexe na bango wana na bomoto na bango batia ba mitu na bango liboso batia ba tête na bango liboso. Il faut gagner sa vie avec la tête et non avec le sexe. Sexe base la tango mutu aye aza prétendant aye kobala yo à ce moment là au exhiber sexe mais na kati ya musala doit mutu na yo. Et puis national tozo benga pe ba jeune fille wana misala ezate national toza na misala e ba mandataire de vente to bengaka ba mama bomona kasuya nani na ba parasol na ba kiosque ba jeune fille baya ebele RDC eza munene eza te okende kozalaka commissionnaire kaka na ba bisika ya ba société ya brassicole ou bien ba société nini ya ba boulangerie Sonal pe tozalaka na ba commissionnaire wana de vente tofutaka pe commission malamu ozwa vie na yo gagner vie na yo na mutoki na yo o gagner vie na yo na mutoki na yo.